Ezalaka te, ezalaka te, ezalaka te. Congolais na mboka na ye aza moumbu ya mutu te. Nazolela Kongo ya Mungulu Diaka, nazolela Kongo ya papa Ngunza Carnibo, nazolela Kongo ya papa Ileo, nazolela Kongo ya Mobutu, nazolela Kongo ya Mbuza Mabe, nazolela Kongo ya Tshisekedi, nazolela Kongo ya bankoko. Mabele ya bankoko eza wapi? Bolobi ke toti kolela bankoko. Soki toti kolela bankoko, tokolela nani? Na Kongo ya biso moko tooko kotambola te. Kinshasa esi ebebi. Nazosenga na bino, nafukami dodokolo, nafukami na bisika mabele ya bankoko. Ata Kongo ebeba salite, ata Kongo solo, nafukami mpo na koloba verite. Ata Bible elobi: "Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchit." Depuis Zaïre ekoma Congo, tala bapoubelle, bomona. Depuis Zaïre ekoma Congo, botala bapoubelle. Depuis Zaïre ekoma Congo, tozwa héritage ya whisky na agene. Héritage oyo bamemela biso ezali agene. Depuis Zaïre ekoma Congo, baindien bamemeli biso bawhisky ezosilisa génération. Depuis Zaïre ekomi Congo, tokomi olala na bapoubelle, tokomi olala na bapoubelle. Depuis Zaïre ekoma Congo, babotola bana mboka basalle de fête, bapesa yango indien ya cinquantenaire. Depuis Zaïre ekoma Congo, tokoma kolala na bisika ya mbindo. Nazotuna, tosala nini? Wapi Kongo ya Mzee oyo babomai na kati ya ndako? Wapi Kongo ya mpaka Mobutu? Wapi Kongo ya Echau? Wapi Kongo ya Malula? Wapi Kongo ya Mosengo? Wapi Kongo ya Conférence nationale souverain? Wapi Kongo ya papa Tshisekedi? Toosambwa e nabelela banani? Parce que na boye tobelela baoyoka biso te. Bozongisela biso Kongo na nkombo ya Zaire. Na Zaire moto asakana na biso te. Lelo bisika nyonso tokóma okende, tokóma baesclave. Lelo Kongola asila valeur. Tozonga na nkombo ya Zaire, tozonga na Zaire. Nalobi, hein? Génération eza pourri, génération esi ebebi. Ata biso, génération eza sacrifié. Tozobanga avenir ya bana na biso, tobanga avenir ya bana biso likolo ya Congo. Na Congo, depuis Zaire ekóma Congo, kuluna eya. Depuis na ntango ya Zaire, tomona komba ya Alie Foreman. Lelo na kati ya Congo, bamemeli biso bababa. Moto ayebi koloba te, aye kodéfendre biso. Toza na état de droit. État de droit eza réel, état de droit eza solo. Tokoloba, toyebi ke esimba te. Bomona Congo yango, babo bomemi aya na odéfendre yango. Bozongisela biso yango Zaire. Na Zaire moto asakana na biso aza te. Depuis tokóma bakongo, eh? Tokóma kwa bibembe. Ebale mbongengo olukaka na bwanya yengo ebale. Tobanga génération ya bana biso. Biso esi toza pourri, génération na biso esi ebebi. Ata bino moko boye, toloba te, tolala na basali te. Oyo eza liboso ya ndako, toloba te, toloba te. Boboteli bana mboka basalle de fête, bopesi yango cinquantenaire, bopesi yango indien. Bolobaki bibembe, indien azotondisa babibembe boye. Covid eza te. Ata bino moko, bozongisa yango Zaire. Na Zaire moto asaka na biso te. Lelo tokómi okima poto akoza nzala. Na 1960 ti na 70, bato andolongwa poto, baoyo ozwa traitement awa. Depuis Zaire ekóma Congo, tozala na hôpital te. Depuis Zaire ekóma Congo, mai na courant kutu bosana. Ata ndenge na oloba boye, naa mpe na charge te. Totika, totika, tozongisa Zaire. Bawa bolamuka, bankoko bolamuka. Kongo ya Kimbango, Kongo ya Mobutu, Kongo ya Mzee, Kongo ya Chichi, Kongo ya Lumumba, Kongo ya papa Kasavubu, tookoka te. Nyonso ebebi. Bozongisa biso Kongo la nkombo ya Zaire. Tokoloba, tokokontinue koloba. Tant nde tokomi sali te, koza nzala. Ata nalala te, na olala wapi? Congo, depuis Zaire ekóma Congo, garantie ekóma ya 10 mois na ya 15 mois. Tokóma olala libanda. 081 375 27 94. Bozongisela biso Zaire, bolongola biso nkombo ya Congo. Congo ebomi biso, Congo ezangisi biso mayele, Congo elingi toloba te. Congo, toza na état de droit, mais bazo empêche biso toloba. Mokonzi ya mboka amemaki état de droit. Botala, boti kokosa ye. Soki olingi otravaille na ye bien, bobongisa. Soki bobongisi te, lobi na osala émission d'autre place. Soki bobomanga, bobomanga. Ebembe ebangaka kopola te. Nzambe apambola bino.